Nasala nini mpo na Ferre? Qu'est-ce que je dois faire pour le padre? Artiste na nga ahonore nga na niveau moko na ndenge osakana te. I bina bina, eh, bina, eh, Ferre Gola mama, ah, tala, il faut zara le padre mpo sama même ye artiste ya makelele. Nafingi te mpe biso tofinga te. Ekamwisaka ya bulaka Ferre soki alongwe quartier la te, to Ferre soki alongwe boye, Ferre akokwe. Eske elengaki Ferre aomatamatamatamatamata ndeni nanu bomati te, bopangana bien. Nasala nini mpo na Ferre? Qu'est-ce que je dois faire pour le padre? Artiste na nga ahonore nga na niveau moko na ndenge osakana te. I bina bina, eh, bina, eh, Ferre Gola mama, ah, tala, il faut zara le padre mpo sama. Nasala nini mpo na Ferre? Qu'est-ce que je dois faire pour le padre? Artiste na nga ahonore nga na niveau moko na ndenge osakana te. I bina bina, eh, bina, eh, Ferre Gola mama, ah, tala, il faut zara le padre mpo sama. Nasala nini mpo na Ferre? Qu'est-ce que je dois faire pour le padre? Artiste na nga ahonore nga na niveau moko na ndenge osakana te. I bina bina, eh, bina, eh, Ferre Gola mama, ah, tala, il faut zara le padre mpo sama. Voilà, bienvenue sur Bono Coco officiel. Merci à tous mes abonnés. Merci Nabayetou Obatalaka Dorcas Bono Coco en direct de Bono Coco officiel. Je vous aime tellement, que le bon Dieu vous bénisse. Nzambe apambola bino ya trop, apambola bagaulois, bagauloise, ba gladiator, oyo bamesana ko soutenir Dorcas Bono Coco. En tout cas, Nzambe apambola bino ya trop. Et pourquoi pas na Nzambe apambolelanga Pazuri et Jésus de Néance, l'homme du moment, le roi de la rumba, le roi de sa dynastie. Il s'appelle Ayaya Pazuri à Jésus de Néance Ferre Gola. Je vous aime tellement, les Gaulois. Nayebi ke na bandako boza na badorcas boloko esengo makasi boye ya nini, bozala kimia. Merci beaucoup à Claude Lukweba Kwenu, l'homme de jugement, le président de tous les Gaulois. C'est moi qui confirme ça. Claude Lukweba Kwenu. Et pourquoi pas aussi à Champion Wadol, 1 million de fois depuis La Rochelle, Moutou Atika Kangate. Un grand merci aussi à Eclipse Lomingo. Eclipse Lomingo, restaurant Bisso na Bisso, Balobi Eclipse Lomingo, drapeau ya Lyon, wana na kati ya Lyon, Eclipse Lomingo aza wana. Eh, makambu. Restaurant Bisso na Bisso, c'est là où les Gaulois bakendaka kokutana kosala baréunion na bango. Un grand merci à mon sponsor, hein? Balobi Savane Mwati ai bato baya kosimbaka d'orchestre Bolokoko, eh, bango wana basavane Mwati. Omoni Dorcas Bolokoko obwaka lisuku na, eh, oyo yo ya ngai Savane Mwati ya pembe na ndenge ya mabe te, eh, moteki mituka monene na ville ya Kinshasa awa. Savane Mwati, olingi ozwa motuka na yo a bon état, Savane Mwati aza wana. O oh, batterie, o oh, monteur oyo nga batekelanga épave. Chez nous, il y a pas des épaves, excusez, epai na biso ezali qualité, eh, biloko ya bien na ndenge ya mabe te. Je vous aime à tous les Gaulois. Merci beaucoup à mon papa d'amour depuis l'Hollande. Merci à mon homme aussi, nalela yo ya trop, hein, depuis la Belgique. Na kraka yo, nalela yo ya trop. Et voilà, j'aime tous les Gaulois et Gauloises et gladiateurs. Merci beaucoup à ma sœur Gloria Ntoko, motema batu ya espoir Ntoko, maman na Gervi et Keren. Devant moi, je vois mon neveu alelanga na ndenge osakana te. Gervi Toko, moi, je te fais des bisous, mon neveu. Merci beaucoup à toute la famille Bolokoko. Là, je vois directement ma mère, moi c'est motema munene, maman nanga oya botanga ebengo Georgine. Ya yo yango yo mama kobota mwana boye eza blague te, ya mwana kitoko, eh, mwana lèvre goût. Eza blague te, ye mwasi mbinga. Donc efo ezalaka mama na nga wana, mama na nga, mama na nga, napesa no nini. Merci à toi, mama, je t'aime beaucoup, mama, et nalela yo ya trop. Merci beaucoup à couple Angomba, je vois José Angomba et Astrid Lokelo. Merci à vous. Merci aussi à couple Itoko, je vois Jires Itoko et Charlène Bolokoko. Merci à Plamedi, Plamedi Mbaki, balobi Plamedi Mbaki derrière la caméra, so omoni Dorcas Bolokoko Kitoko, Plamedi Mbaki aza wana, Richi wa tout moi, omoni Washi pembeni, donc veut dire que funa bimara Kitoko. Je vous aime tous les Gaulois, nalela bino ya trop, hein, c'est à vous que vous aimez beaucoup. Dorcas Bolokoko, la Gauloise. Toloba toloba te, toganga toganga te. O oh, Dorcas, ogangaka nini ya baémission? Naganga te. Mambu le padre azosala, bolingi naganga te. Mambu le roi, le vrai king, aza kosala, bino bolingi naloba te. Siko navandisa monoko na nga kimia, natalaka bino bayuma to ndenge nini? Nazoyeba te, boyebisanga nano. Femme de dynastie, est ce que ye des sponsors de Gaulois bazolanda nga? Balobi Dorcas Bolokoko ti dynastie dans mikolo. Dorcas Bolokoko, tellement que je suis femme de dynastie, zwaka nga bien plamedi likolo ti na se mikolo, je suis toujours en panne, toujours en panne. Femme de dynastie, basi ya dynastie nde toza komona bango. Mama Anita Nise boye te, mwasi ya dynastie, toujours en panne. Tozo honore dynastie na biso. Zala nabongisa yango bien, pamedi zongangako bien. Boloba Dorcas osimbi na oxygène te, bozala kimia, naobongisa. Voilà. Parce que là je vais parler de dynastie, il faut kobongisa moi, femme de dynastie, hein? Nabongama mwa mokie mpo nazala mwa elengelengi. Talaka biso basi ya dynastie, je suis en panne. Mwasi ya dynastie na ndenge osakana te, le roi Ferre Gola, Jésus de Néance. Je commence d'abord avec le Gaulois et Gauloises et Gladiators. Je vous dis merci, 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 merci. Ngai nayesaka bino, soki bosali eloko ya kitoko, Dorcas Boloko akoya, nabeteli bino maboko. C'est ça. Soki bosali mabe, yango bomoni nayaka na kanda. Dernièrement naye na kanda, namoni botosaki, et puis namoni baœuvre bosali. Yaya, lelo naye vraiment mingi kodécortiquer Royaume Kunga. Royaume Kunga wana, nalingaki mpenza natala clip et puis nayoka yango bien bien makasi. J'ai compris Royaume Kunga, parce que bayo bocomprendre mpe Royaume Kunga te. Nazolamusa bino mwa mokie bocomprendre. Nazalaka très sage et puis intelligente, donc nalingaka aire mon aire na sagesse na nga mpe topartagera yango nga na bino, parce que y a d'autres personnes bandaka biso mpe baza bazoba na ndenge mabe te, na fingi te, aya bandeko na nga. Mais nalingi na faire comprendre bino, parce que beaucoup de gens bazo comprendre Royaume Kunga te. Message nini eza na kati ya Royaume Kunga, baza koyeba te. Les Gaulois, d'abord merci à vous oyo bino baye bolike, baye bolike, j'ai bien dit baye bolike, baye bocommenter, et puis na bino baye oyo bosombi Royaume Kunga avec les preuves, hein? Moi je parle qu'avec des preuves. Toza en direct, il faut naloba na bino na bapreuve. Royaume Kunga, je suis là. Totala nombre de vues, parce que toza déjà ebimaki lobi. Tozotala Royaume Kunga de Ferre Gola. Voilà, Royaume Kunga, espace ya un jour, tokomi na 263 vues, 263 000 vues. Baka donc baka na biso eza donc likolo, eza vraiment élevé makasi. Naboyi bamoni banini ndenge eza monétisé te. Toke na nombre de like, toa na 14 000 j'aime na espace ya un jour. Félicitations à vous les Gaulois, en tout cas je suis fier de vous, sans blague, naza vraiment très très fier de vous. Bohonore Dorcas Bolokoko, bohonore nokufere te wana nde bohonore nga. Boze toke malembe. Na espace ya un jour, toza na 300 3400 commentaires. Oh là là, les Gaulois, je suis fier de vous. Bohonore nga, boyoki ngai, esali bien. Oh, Bagaulois, nalinga bino trop, je vous aime tellement les Gaulois. Likez d'abord vidéo, parce que awa nde makambo ebandi. Le roi de sa dynastie, il s'appelle Ferre Gola, l'homme du moment, le roi de la rumba, Jésus de Nuance, Nika Boronina, le padre Pazouria, moto yambo. Nazoluka kombo na bakisa Ferre, nazomona bakombo wana eza kokoka te. Ferre ayaka na bakombo te, ye moko avandi na plateau, apesi, amipesi kombo te. Bafani basurnomaka ye bakombo. Parce que nga mpe, tellement que je suis fan de Ferre, je vous dis, je n'arrive pas, nazoyeba te. Nasala nini mpo na Ferre? Qu'est ce que je dois faire pour le padre? Artiste na nga ahonore nga na niveau moko na ndenge osakana te. I bina bina eh, bina eh, Ferre Gola mama, ah, tala, il faut ozalaka le padre mpo sala mambo elengi bongo na ndenge mabe te. Tu dois être toujours Ferre Gola, mpo soki oa Ferre te, okosala makambo Ferre asali te, okokosala makambo Ferre asali te. Il faut ozalaka le padre. Merci à tous les Gaulois, bolemba te, partagez vidéo. Eh, eh, mambo ebandi awa nde siko mambo ebandi, veut dire que faut bayuma bakima terrain, biso bayanke to régner mambo ye. Gaulois kolemba te, Gauloise ekolemba te. Challenge 1 million de vues. Bandeko na nga bolandaka Dorcas Bolokoko, namibenga na eza na fan moko abenga depuis Londres, alobi na nga oza la voix du peuple. Nabi oh, tikoloba bongo, abi oui, c'est que j'ai remarqué chez toi, Bagaulois bayokaka yo, vone esonaka plus. Bagaulois, lokwa boyokaka nga, 1 million de vues, 1 million de vues. Napesi une semaine te, lelo toa jeudi, clip ebimaki lobi mercredi le 13, aujourd'hui c'est le 14. Avant tokóma le 20, les Gaulois, manifestez-vous s'il vous plaît. Naye kofinga mutu awa te, naye mpe koblesse mutu te, naye mpo na le padre Pazuri ya Jésus de Nuance. Gaulois, partage vidéo, Gaulois, like vidéo, Gaulois, kende kosomba royaume kunga. 1 million de vues avant tokóma le 20. Boyokaka nga na ndenge akosakana te, nga mpe nayokaka bino, parce que soki bobengi nga, boinforme nga quelque chose, nayaka mbala moko avec méchant. Donc Bagaulois, nalingaka bino, bino mpe bolinga le padre. Nayeba bino grâce ya Ferre Gola, nayeba bino na nga te, naluka bino te, c'est le padre napesanga bino, bokoma comme famille na nga. Avant nyonso, Dorcas Boyokoko asala intérêt na nga no na kati te, na koluka, je dois chercher l'intérêt de Ferre Gola. Intérêt ya Ferre Gola ezali ke bino fo bokonsome nanu le padre, ngai te. Tokende kokonsome, nasimbi na royaume kunga te, bozala kimia nosi. Tokende kokonsome ne le padre Pazuri ya Jésus de Nuance. Allez acheter la bonne musique, tokende tosomba royaume kunga, tokotisa mbongo epa le padre. Kotala mpe si Ferre asali clip wana, imaginez-vous, bandeko na nga, tozongisela Ferre le nécessaire. Pardon, en tout cas nasengi bino pardon. Le padre, il faut azala honoré par nga na yo, to honoré artiste wana comme il faut. Bomoni royaume kunga, royaume kunga, bo excuse, balobi naobenga yango mikolo dynastie, maputa na ngai eza kombo dynastie, femme de dynastie. Nabongisa yanga bilamba na nga dynastie, eh, nga princesse, yanga papa roi, yeyeye leo tobongisaka, voilà, hein? Basi ya dynastie, bandeko, nazokota na décortikele bino royaume kunga. Beaucoup de gens boyoki royaume kunga, mais bocomprendre message Ferre apesi na kati te. Message Ferre apesi na kati eza très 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 important na bino baye boza kotala nga, et puis na biso nyonso, communauté mobimba, peuple congolais, monde entier. Gypsy Loboko ya yo yango, très important message oyo le padre apesi. D'abord nalingi nayebisa bino, beaucoup déjà bocomprendre te, comme Ferre azolobaka dynastie, d'où vient le mot dynastie? Pourquoi Ferre amibengi roi? Au début naoloba phrase moko, beaucoup de gens vont comprendre yango te, mais je vais vous expliquer ça. Merci beaucoup à mon pasteur l'apôtre Bilingandu, ah, grâce na ye na comprendre moi quelque chose côté wana. Sikoyo dynastie eza nini? Po bomoni kaka Ferre asali dynastie, album dynastie, ayembi royaume kunga. Na kati ya royaume wana, est ce que mo wana ou nom wana ya kombo ya dynastie euti wapi? Je vais vous expliquer maintenant, bolandanga très bien le Gaulois. Dynastie euti na kati ya royaume kunga. J'espère que tu sais comprendre nga na bino. Bomoni mokonzi, je vais vous expliquer ça boyeba. Roi, topesi exemple ndeti ya Félix Tshisekedi, aza président de la République, aza lokola roi na biso ya Congo. Asalaka eloko te, atombolaka mai te, alambaka te, bapangusaka ye, basalaka ye, donc ye moko asalaka eloko te, bato basalelaka ye nyonso. Donc soki alie, asilisi kolia, bato bapangusi ye maboko, ye asukoli kaka maboko, bato basukoli ye, asilisi, bato bapangusi ye. Eza siko lokola Ferre Gola. Boyebisanga eloko Ferre Gola asala na bamusicien na biso ya Congo, eza te. Mais aza wana afingamaka lokola baprésident nde bafingamaka. Ferre afingama koleka même Kabila. Ngai na bino toyebi na minute oyo même nde Félix aofingama eya mokie, Ferre afingama koleka Félix, le roi de sa dynastie. Donc azali roi, dynastie euti na roi wana. Donc mutu aza, donc comment je peux dire, aza wana mpona na destinée, donc kodirige. Roi aza wana mpona kodirige, azodirige. Donc ye aza wana, aosala eloko te, les gens nde baza wana baolobelaka ye, bato baza kopangusaka ye. Yango bomonaka Ferre, bato bavandaka na émission, baza kofingaka ye, baza kolobaka mabe sérieux, baza kotyolaka ye, baza kofinga, donc bazosala bacampagne ya mabe mpo na Ferre, parce que basentir que royauté na ye eza tellement makasi. Soki baluki baétouffe yango te, ekosalaka Ferre amata aleka. Donc il faut bazala wana, basala bacampagne ya mabe sur Ferre Gola. Dynastie euti na kati ya royaume Kunga, le roi dans sa dynastie. Donc destinée na ye abengama mpo arégner. Yango bolandi na message oyo Ferre alobi, bayebisi Nzambe mongongo opesanga eboteli nga bajaloux ebele. Na faire comprendre bino. Est ce que le Gaulois, vous êtes là? Manifestez-vous, s'il vous plaît. Oyo comprendre te, bobengi nga na kobandela explication claire. Tokosala so émission mpo tobandela explication yango. Bomoni na kati ya nzembo wana, Ferre atouche bapoint moko oyo ata mama na ye esika avandi aleli ere ayoki biloko mwana alobi na nzembo wana. Ferre ayebisi Nzambe boye: mongongo opesanga, mongongo oyo eboteli nga bajaloux ebele, mongongo opesanga eboteli nga bajaloux ebele. Mais lokola yo oza, bakopakata, donc bakopanzana. Bible elobi na biso boye. Or le padre, que mon Dieu te bénisse, sans blague, sans blague. Ferre, Nzambe apambolo. Donc outiliser baparole moko oyo eza na kati ya Bible, mais les gens balinga bapesa, opesa baverset, parce que ngai na ofaire comprendre. Bible elobi boye: bakoya nzela moko, mais bakopanzana nzela sambo. Veut dire que bokoya kocombattre Ferre, boza ebele, mais retour na bino, bokozonga nzela moko te, bokokende oyo akoti, oyo akoti, oyo akoti. Bomoni nde tour de Babel esala nde Nzambe asala ndenge mpe bife. Nzambe wana ya Ferre akosala bino bayini ya Ferre. J'espère que je sais comprendre. Oyo acomprendre te, alobi Dorcas bandela explication na kobandela. Le roi dans sa dynastie, il est le roi. Yango bomoni d'où vient le mot dynastie, place dynastie euti yango wana. Yango Ferre ne peut pas passer que à faire comprendre bato ke bozoyoka dynastie, mais bozoyeba te dynastie wana ebimeli nga wapi. Dynastie ebimi na royaume Kunga. Il y a d'autres phrases oyo Ferre alobi, oyo mosu alobi na kikongo, nakokoma yango, je dois encore chercher ça, nakoluka mokongo bainterprétele nga yango mpo toloba bien. Ferre alobi boye: olingi ozala roi, mais nanu obomi ngai te. Les gens oyo bolandaki baémission na ngai nasalaki mokolo ekota koleka, nayebisaki bino, nalobi même le roi Saoul, même plutôt David, mpo akoma roi, esengaki Saoul akufa, parce que Saoul mpe azalaki roi oyo Nzambe aponaki, arégnaki pendant longtemps. Est-ce que vous me comprenez, le Gaulois? Bozala kimia na oya wana, bolike d'abord video. Esengaki Sauli akufa mpo esengaki Sauli akufa mpo David akoma roi. Parce que problème eza nini na minute oyo? Ferre, il est encore Saoul. Ferre akufi te, aza kaka vivant. Donc il faut sikoyo Ferre akufa mpo ye artiste wana akoma roi. Mais lokola nanu Ferre akufi te, Nzambe alobi espace nanu eza te, sikoyo akoboma nanu Ferre te. Donc Ferre doit être toujours là, il faut arégner na destinée na ye. Donc dynastie et ça vient du mot destinée. Oh, vous êtes là les Gaulois. Dynastie euti na mot oyo ezali destinée. Dynastie, destinée. Est-ce que vous êtes là les Gaulois? Bato ya mayele, papa nanga depuis Hollande, se manifester sanga moi bien. Dynastie, ça vient de mot destinée. Donc destinée ya Ferre, abengama mpo arégner, destin na ye eza mpo arégner. Mais les gens baza wana mpona koétouffe ye, bato baza wana mpona koya kosala bacampagne mpo na ye, mpona koloba mabe sur ye, mpo baluka badestabilize oyo ezali Ferre Gola. Eza message moko, bandeko na ngai, il faut ozala mayele mpo eza très capital. Tu peux être donc Ferre asali eloko oyo pour encourager les enfants de Dieu. Beaucoup oyo bazoyeba te, eza encouragement ya bana Nzambe. Donc Ferre nous dit ceci: Dorcas, omoni ndenge oza wana, bato bakokombattre yo, bato baoluka yo, bato baoluka basala mabe, mais kolemba te, kotika te, parce que oza étoile. Merci beaucoup Plamedi. Parce que oza étoile, obengama mpo régner. Yango moni bajaloux bakobotama ebele pembeni na yo, mais tellement que yo obengama mpo régner, il faut toujours okende na mission na yo, kolemba te. Bon, te comprendre no, nayebi te, bagaulois, bose manifeste nanu. Nazoka sentiment moko, nazoka kosupporte sentiment nanga, nazoyoka te. Est ce que tose comprendre? Mais bakopaka ta bango nyonso basangana, donc bango nyonso basangana, mais bakopaka ta. Api alobi eloko moko, alobi tellement que je suis au top. Donc tellement que Ferre aza likolo, yango bomonaka mpo émission ya mutu etalama, il faut tomona bato batangi nkombo ya Ferre, bafingi Ferre, parce que aza au top. Est-ce que les Gaulois, vous êtes là les Gaulois, hein? J'espère que toza kose comprendre nga na bino. Tellement que je suis au top, il faut bato bavanda, balobelaka nga, bafingaka nga, baluka badestabilize nga, mpo naza étoile, naza likolo. Donc Ferre Gola azali étoile, aza étoile de la musique congolaise, ya communauté na biso mobimba. Motu akosa bino te, aza étoile. Yango bozomona baconcho moko mibale ya mwasi na mobali babimi, baye kosala babêtises, baluka bafinga Ferre. Tellement que Ferre aza au top, bayebi ke soki bateki nkombo ya Ferre Gola, les gens bakotala bango, bato bakolobe, bakolanda bango mpo bayokake balobi nini na Ferre Gola. Gaulois, nazolinga naya mpona faire comprendre bino tellement que je suis au top. Malgré bakoya, bakosangana, mais bakopanzana. Bible elobi bakoya nzela moko, mais bakopanzana nzela sambo. Ezali message oyo Ferre apesi na bana Nzambe. Yo osambelaka, mais heure moko soki ovandi, okoma odouter na Nzambe. Est ce que Nzambe yango existaka? Boyebi ke Zakari Bababasa aluka Ferre akweya, parce que peut-être vertige amona Ferre azalaka, amituna: amoni oyo mwa mobali oyo naluke na banouveau bamodèle nyonso, mais naoyeba ndenge ozwa ye te, parce que elekelaka ye. Même ye artiste ya makelele, nafingi te, mpe biso tofinga te. Ekambwisaka ya bulaka Ferre soki alongwe quartier la te, to Ferre soki alongwe boye, Ferre akokwe. Eske elekaki Ferre omatamatamatamata ndeni nanu bomati te, bopangana bien. Voilà, la vie appartient aux courageux, mais bozala wana mpo bodécourage nga. Boza barage, mais moi, je suis engagé. J'espère que tu sais comprendre. Donc vie ebengama na bato balukaka, mais bino bozala wana mpo bodécourage nga. Mais boza barage, mais nga naza engagé. Donc naza engagé na destinée na nga. Est ce que boza kocomprendre nga, Bagaulois? Est ce que boza comprendre nga? Nga naza engagé na destinée na nga. Ferre Gola alobi donc bozala wana mpona kocombattre ye, mpona koluka ke amata te. Mais vu que ye vision na ye ezala déjà ke il faut akoma Ferre, yango as'engagea na destinée na ye, esali ke lelo akomaka azala kaka Ferre. Bandeko na ngai, siko artiste na intelligence ya boye, na bagage ya boye, to encourage ye te? Abeta na ndako maboko mpona Ferre Gola ko. Ah, bandeko, beta nanu maboko mpona Ferre Gola na ndako. Artiste ya boye alobi makambo eza très important, très capital na nzembo na ye. Ngai nayoke te, ngai nazwa ta nanga nalobela le padre te, nazwa ta nanga tala yango na esebi. Omoni na nzembo oyo Ferre apesi, message oyo Ferre apesi na nzembo eza même message. Il faut Bagaulois bocapter yango, bolanda yango. Même si bomoni mutu aza kofinga Ferre, aza koloba mabe sur Ferre Gola, Ferre aza au top. Et puis baza koenvier ye, balukaka bakóma lokola le padre. Preuve anie, comme Ferre Gola azalaki encore na Wenge, bango baluka baya Wenge, babengana bango na Wenge, yango bakenda na souci, bakɔta Quartier Latin. Tose comprendre ngai na bino. Donc so omoni mutu avandi aza kofinga Ferre Gola, ndeko, papa, yaya, mama, tantine, leki, kolanda te. Ntango na mutu noke Ferre aza étoile, aza au top, viki aza likolo, mutu tu ifa luka alobela Ferre, atanga komba Ferre, afinga Ferre, asala oyo ye asengeli asala epai ya Ferre, parce que Ferre Gola aza world, aza likolo. Bagaulois bango nyonso basangana, mais bakopakata tellement que je suis au top, yango bazoenvier ngai ye, ngai na ye Nzambe yo moko oyebi mongongo osalanga epesi bajaloux ta niveau. Ah, Ferre mwana bato ya mama Marie. Ah, le padre. Ah, Ferre, Ferre avandaki na ye, boluki botumbola Ferre. Tala, omoni nzembo eza chef d'œuvre. Nzembo oyo eza en génération en génération. Même bano nga na kobota, bakoko ya bana ya bakoko na nga, bana na nga bakobota, bakoyembaka nzembo wana, bakoyokaka yango du jamais vu. Il faut ezala le padre, artiste complet, artiste capable, asimaka makambo oyo alobaka, il assume. Oh, Pazouria, je manque le mot, sans blague, je manque le mot. Nayokaka baextrait mwa ndambu, me nayoki ntina suka naleli. Ah, Ferre mbeli ngai étoile, ngai Dorcas, bato baocombattre ngai na média, na otika te. Ferre encourage nga, na olemba te. Le padre opesi nga force ya koya kokumisa yo encore plus. Ata bato batelemeli nga, balobi nalongwa, yo omonaka Ferre te, na olemba te. Le padre, nalingaka yo amour vrai. So omoni moto ngai naloba, bomoni bato be balandaka, bacomprendrake nalobelako au fond de mon cœur. Je parle de toi. Oyo nalobaka eutaka ngai na monoko te, po ebima na monoko, eutaka ngai na motema nde ebimaka. Nalingaka oyo amour vrai, vrai. Non, tu es notre fierté, tu fais la fierté de notre pays. Ata bato balobi oza au top, bakoenvie nano, baenvie te, bakoenvie nanu, baluki yo te, bakoluka yo. Nga Ferre ateyi nga na royaume kunga. Non, roi règne na dynastie na yo. Roi régnier, le vrai king. Po Ferre aza king, aleki meme ba King Kester emene ya mabe te. Pardon, bolimbisanga wana mpo na nga. Il est le vrai king, le roi de notre musique, le roi de sa génération. Oh, il faut être Ferre Gola, il faut être Pazuri ya lepade. Nzambe na ngai, toza moto ya boye wapi lokola Ferre? Me bakopakata bina e bina e bina ye te mama e, bango nyonso bazwaka mviye. Me bako eyebi so esepesanga, il faut nasala yango video na bina ko. Bagaulois bomoni bango te, bomoni bango te, Bagaulois. Il faut nasala yango video, veut dire ke na bina. Bagaulois na nga, nalingaka bino ya trop, je vous aime tellement, le Gaulois. Tokende tolakisa Ferre amour na bolingo. Nzembo wana efo ebeta 1 million de vues en tout cas. Lelo toza le 14, tokokoma même pas le 20. Nzembo wana efo ebeta 1 million de vues. Natie vraiment vie na nga danger. Nzembo wana ebeti million de vues te, ah, seke nga Dorcas nayebi oloba te, mais soki kaka nayebi oloba, ah, Bagaulois, ngai na bino irai irai, boya tokokende yango bongo. Tokobeta bayuma, tokofinga mutu te, tokoéliminer nde bato na nzela, mpo baa déjà éliminé, baza vraiment déjà éliminé. Yango baza éliminé, il faut to éliminer na bapoussière, bamiettes na bango ekotika. Il faut to éliminer bango. On doit continuer, aller acheter Dynastie. Tokende kosomba Dynastie, tosomba banzembo tout na kati ya Dynastie. Ferre Gola, le roi, le vrai king, king. Ayayayayayayaya, soki nayebaki anglais, nangaki nabakisa mwa mo mosusu na anglais na nsima, esalanga mwa babien moko boye, parce que le padre azosalanga mwa babien, apesanga mwa bagoût ya musique. Ah, Pazuria na ngai, napeso nini komona kozala na artiste complet, le roi yo na RDC, na République démocratique du Congo. Soki le président Félix aza koreconnaître bamusicien, il faut ozala premier musicien oyo ye fa reconnaître na mboka oyo na ndenge ya mabe te. Il faut la première musicien oyo ye fa reconnaître na mboka oyo. Ah, musicien boye azala te, azala te, il faut ezalaka yo. Gaulois oyo amoni ka comprendre mamu nalobi te, abengi nga, numéro nanga eza affiché. Benga Dorcas, bokoloba Dorcas omoni epesi explication wana. Mais toko nalobi bien, Dynastie, ça vient de mot destinée. Destinée wana, dynastie wana na destinée euti na royaume Kunga. Donc Ferre, il a été obligé ya koexpliquer, kofaire comprendre ya bato que destinée wana, dynastie euti na kati ya royaume Kunga. Yango bomoni epesi bino message wana. Excusez, to se comprendre nga na bino. Je vous aime, tous les Gaulois. Likez vidéo. C'était la Dorcas Sabouroko que vous aimez beaucoup. Moi aussi, je vous aime tellement. Que mon Dieu vous bénisse. Nalela bino ya trop. Bozala wana toujours pour nous soutenir Dorcas Bolokoko. Liputa ezalaka cher te, eh? Yango oyo. Hein? Ezalaka nango cher te. Surtout na Kenya awa. Mais nga mpe nazalaka mwasi ya ba wax, eh? Na ndenge ya mabe te. Mpo nga alata toujours ba super wax. Naza fille ya cher. Hein, basi ya Dynastie. Soki Dynastie etekama kitoko bongo, biso tolata kitoko te, boni, hein? Basi ya Dynastie, samedi, basi ya Dynastie. Soki biso basi ya Dynastie tozolata boye bongo, siko, ah, nayebi te. Bamama poto boza wapi ya Dynastie? Bapapa poto, soki mpo lobi Dorcas, en tout cas nasepeli ndenge oza kolata, na sponsorise o mwana na nga, leki na nga, yaya na nga. Mon numéro elabenga, tokosomba maputa, tokolatela bayuma, tokolakisa bango epa Ferre. Basi balataka nyonso, tokɔtaka tout. Boyebi nalataka mpe eloko ya mokusi na ndenge osakana te, nabetaka mpe mbaci na ndenge osakana te. Mais tellement que Dynastie eza ndenge bofo tohonore yango na bacapacité nango tout. Nalobi non, je suis maman aussi, il faut nalataka biloko ya badynastie, hein? Femme de dynastie, comme vous voyez, je suis là, Dorcas Bolokoko. Je vous aime tellement. Que le bon Dieu vous bénisse, les Gaulois. On se retrouve au prochain numéro. Bye bye, les Gaulois.